Rabbi Anania na Safira, bakanisa ki papa na iko sala yango et pas ya serviteur de Dieu. Na livre ya acte des apôtres. Ma ebisi bango clairement. Et Zali et pas nanga été au nom à des hommes. Pourquoi osa koko sa moli mon nzambe? Bien aimé ba engagement, ba promesse, oye to pesaka. Natine na mosala na nzambe, natine na evre na nzambe, na kat na basa na nzambe. Bien aimé, ce qui ezali observé te, yeba ete koufa ezali. Nzambe za ko frappe. Alubi eze pa nanga ite. Ezanga ite oye yo mutokosi. Moli mon nzambe. Eza la mwasi, eza la mobali, abibo zola nana. Koufa ekoti, mususu, na loba ki abi, non, pasteur, depi na loba elokwana, eloko moko yate, me koufa ezali bien aimé. Mouto azali ko koufa fizikman, ao ko koufa spirituellement. Eske yo remakate ke ndaku no ekoufa. O remakate ke business no ekoufa. Finance no ekoufa. O mouna desordre na kati ndaku na ote. Ezali koufa. D'accord, nous avons un koufa. Et bon Dieu, téléma. Allô? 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 Comment oui, bonjour, papa. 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 Comme on a fait Koumbe, papa, ma tête est au thé, papa est touché à ma casse. Nazota la peut-être, un gars peut vivre dans la vie, et ça, il a comme on a fait la kinanda, on a dit, mais coquille ça, un autre thé, peut-être, on est dans un monde, on a comme sous son âge, on a un bon de la main, mais et là, on a un mot ça, mais ça, thé. Il y a un signe vraiment la. Nous avons pas mal à Omingi pour la musinga, na l'amour qui vraiment, vraiment bon de la ponangaï pour na annuler ma promesse au union son aloba car na kosa la tamu susu mona susu na si na bossa na naie bien au susu te na prometta ramé na koki sangote. Maman comme ça aussi ma télévision na zali kobon de la ponatina na yo. Ce qui est aussi ici au kobe na na numéro ya régie ou na trosu la pe muke. Seigneur Dieu des armées, naeba été message oyo et yaki pour maman na biso. Na moment oyo zambe na bika moi. Naeba été délivrance na ye. Ezali lelo, azali ko kangola mana onyon so ye alaka ki zambe na bika moi. Na ali ko kene ko buka chaîne onyon so tele mali boso na ye. Oyo onyon so zambe na bomoi. Dans les autres, dans mon livre, dans quelque chose écrasé, dans le combo de Jésus-Christ. Seigneur Dieu Tout-Puissant, dans ce qui est sous contrôle, dans le combo de Jésus-Christ, dans le colo de mon vie, amen. Zambé à Pambola, maman, benangaï na numéro et régie, na sima ya émission, tu continues, tu sur la mouke, na o etali, si tu as un problème, na yo. Bien aimé, na loba kete lelo ezali mokolo oyo nzambe azali ko solola na ba oyo ya ye aza ko interpeller bango ba oyo baza ko zonga na kati ya mitema na bango batala nini oyo ba prometta e pa ya papa na bango. Allo? Allo? Obengi wapi komo na yo nani olingi nzambe asaloni? Allo? Na bengi na Londres comme na nga bébé onoya. Mama bébé le misa va sala oni. Na ebite soko zo ebe su comme wana bébé onoya soko ebi franso onoya. Na zo ka o bien te koko ka na volume ya nani comme ça na landa o malam. Dans Zobé, dans la langue, on a se présenté comme on a besoin de Noya, qui a François Onoya, dans le Badjadin. Ok, bébé Onoya, Zambé a pas de maman, bébé Onoya.
leki ya papa ya litnafa ya François na Boma Zambia pambola yo lingina Zamba sala oni na poko na lelo bona sepele mi na banda Holanda na banola na ba publicité ava vacances a na mona ki na mona ki yo me bataki me ono afonte na bano mito ngisami ngeni na kuzwa ome lelo ka na bimai na zongi na fungula tevo na mundo na pamboli nzambe na ingo bonde la nzambe na opu na tina kwa ina ngaye. Ok, tika ete to bonde la pona tina na yo mama bebe na sima ya emission obe nga na nimero ya regi to solo la muke na tina na yo to bonde na kombo na isu. Seigneur Dieu des armées na recommandé mama bebe pi foye na ye na bana nyonso na kati na loboko na yo. Yawe Nzambe kende lisusu kozwa kontrol na bango pe okene kopambola bango bisika nyonso bango bazali. Yawe Nzambe na bemisi o nyonso kotelema liboso na bango na butulo kwa pe na moyi na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Zamba pambola yo benandai na sima ya emission na numero oeza na ekran. Bien-aimé dans le Seigneur, tolobi ete lelo ezali journée oyo. Yo ebongi obima na ignorance et ton prison oyo Satan akanga yo. Ba oyo bakoko ki save na bango na moment oyo toza koteya bakozwa décision koko ki save na bango bakomona ndenge Nzambe ako débloquer ba situation na kati na ba vie na bango parce que Nzambe posa ya Nzambe ezali ete mutu ya mabe akufa na mabe na ete mais mutu ya mabe abongo na motema na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, bana na Nzambe nyonso, oyo baza kolanda ngai. Ve yango ezala ndenge nini. Bien-aimé, fongola seulement motema na yo. Zonga na kati na yo moko. Nzambe aza papa na yo. Zonga na makolo na ye. Zonga loba papa na yo ki o interpelle ngai. Bisika nyonso bozali. Osala ki ve na église. Kende kokuta na mosala na Nzambe. Bistika yo sala ki ve, loba papa ngana sala ki ve na ngai ao. Me ve oyo ekomela ngai ngambo, na kati ya motema na ngai. Me ve oyo, na ebisu ete Nzambe azali ko frape. Aza ko frape, ba oyo nyonso baza ko kene andeo ya parole na ye. Ya wana loba ki toko zonga na livre ya Deuteronome. Pona kotanga lisusu. Na verset 17. Allô, Nzamba pambola yo. Kosa na yo. Gisèle mbala na bioba. Oh. Mama Gisèle, Gisèle. Ya, Gisèle. Est-ce que okokiko kanga volume ya télévision opusa musika? Ya, Gisèle. Obonde apola na bote ma pasa. Nazali tokangi miso nazali kobonda na pola tina na yo. Zambe na bibele na tiki mama Gisèle Mbala na mboka ya Afrique du Sud na Durban na sina maboko na yo na tiki lisusu bana ba mapasa oyo ye auti ko bota na kati na loboko na yo ete baza la garder protéger na makila na o Jésus Christ ete oyo kotele maliboso na bango na butu lokola na moyi eza na pouvoir ata mukete na kombo na Yesu Christo. Amen. Mama Gisèle, na papa Alpha, tika Nzambe apa molabino, ete bobate la bana oye bola kisa bango nzela ya Nzambe, oye kozala lipambo li munene pona tina na Nzambe. Toko kene kotanga ndenge toti koloba, toko tanga na kati ya livre ya Deuteronome, na 28, tolobi ete verset 17. Na verset 17, Bible zali kolobe la biso. Ta corbeille et ta huche seront maudites. 18. Les fruits de tes entrailles, les fruits de ton sol, les portées de ton gros et de ton mini bétail, toutes ces choses seront maudites. Bien-aimé, ezala ba fruits à l'ibumunayo. Yango monike, à tout moment, ozwaka zemi zemeza kosopana. Zemeza kosopana, pourquoi? Pasteur Bobondela, peut-être ezambongo à l'ibal. Bopesi mongo alibala. Mais bopesa mongo alibala, problème est si la te. Pourquoi ba zeme longwa ka toujours? Babi même ba fruit
yaba entrai na yo et qu'on zala maudit nana maudit yango et ça non côté ba noko ba moni passe ba tata mwasi ba moni passe mais zoka problème za yo moko kanisa nana so sali nyonso mais à cause ya ve au sala ya engagement au zoa liboso ya nzambe les lots comme il a problème Nazole kana moko na moko po o se retrouver et si kanini yoza na problème. Et puis moutou o ya beti yo akangi yango et zan zambé. Abi kitunga na yo, bi bozwi na yo, nyo se koza na maudit. Mais comme un passe po ete même ban fruit na yo, o zo bota, o koki même kobota, mais bana onza kobota mouna ke, bana moko bazade a maudit. Bana baza modi bana batu musola comment on peut tana ba défaut bana ba comment na ba défaut ya ndenge na ndenge kanisa olobani obimisa nini liboso ya nzambe nzambe azwa yango mais na poko na lelo eza mokolo na yo bien-aimé po yo okangolama na situation oyo nzamba lingi yo mingi nzambe aza tellement malamu abizonga na kati na yo moko Tala esika okoya. Zeme, ozui zeme, zeme sopani. Ozui zeme, zeme so. O simba kamwana te. Pourquoi o simba kamwana te? O laka. Nenye na lobaki na kominyote na biso. Toza ba champion. Yako laka. Yako zob engagement. Meto koki saka yangote. Toza serye te. Nzoka ndenza mbaza serye. Tango yolo bi azui yango. Tango koki site. Parole na ye frappe yo. Abi tout passera, mais la parole de Dieu ne passera jamais. Ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche et ne retourne pas à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté. Ce que koto ça, l'ilobananzambe l'obiete, si tu as fait un vœu à l'Éternel, ne tarde pas à l'accomplir. Parce que si tu tardes à l'accomplir, l'Éternel ton Dieu te chargera d'un péché. C'est ça un problème. Dès que mon corps, oya la ka, oya za ko si baba zongana na kati na yeba si babonde lio mingi. O sali baba délivrance pe mingi. Bachonga boko pe mingi. Allô? Allô, shalom. Shalom, obengi wapi komona onani mama? Shalom pastor, komona nga mama Martin na bengi a partir a Irlande pastor Alex pastor Leon na Evio na bengi po na sala balance kala mususu na ebi angote bona zosenga prier po nzambe ni lepo ba mususu vema na zoe ba ngote ba mususu na tada kwa kompira ngo na zosenga tenzambe sanga grace na ye alimi sape akangola nga ye na hone sope na ebite mama tozali ko bonde la pona tina na yo nzambe apambola yo tout d'abord Seigneur Dieu des armées nazali ko bonde la pona mama na ngai puisque akoti na kati na ye pe ayebi ete lelo eza journée na ye ya délivrance ete nzambe oyo nyonso asala to abosana nzambe na bikamwa oyo ezalaki kotelema liboso na ye lokola péché nzambe na bomoi à travers message oyo otindi ete toya kopesa afin que mwana nyonso lelo oyo akozonga na kati na ye akangolama tika ye paye mpe akangolama na kombo na yesu kristo tika ete kimia na yo nzambe eza na ye lelo na kombo na yesu kristo amen amen nzambe apase nimero na yo awa na golwe na ye Allô? Allô papa. Nazan posa numéro na yo na Dublin po na benga ta. Ezali 087 091 27 830. Ah merci. Merci papa. Merci papa. Bye. Bye. Bien-aimé dans le Seigneur, il y a un autre temps qui est dans le livre
y a des terrenoms, et ça qu'on expliquait, parce que tu as un malin, mais un